Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Même Arthur n'a pas besoin. Bata Salande Konanga, Serge Zazan de Konanga, ou Naoko Serge Bonabou. Non, ça n'a rien à voir avec Bilamba Serge à l'attaque. Serge Zazan de Konanga, la joie qui va être tant que Bantikou. Ma baisse au Kezali, ou faut que ma baisse que Zali, coquette à moi la mouké. Coquette côté de madame n'a pas douté, coquette à côté de ma nina Pouloulou. Pouloulou a tiki combo, papa douté à tout qui combo. Vous valoriser coquette, c'était qu'on les babelema à Nyoso. Non! Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Moi, ce qui couvre, ce qui barezi, tendresse. Barezi baza. Mbana ndenge baza coïncide bazo manquer ba veuve wana. Yaya. Nane. Lele, quoi pour maman Denise l'a dit de Bundes. A elle bino ba sortir ba super wax. Ya modèle nyonso, ba couleur nyonso tout rouge, vert, jaune, modèle nyonso, ba dessert sika. Oyo ko sepeli sa ba maman. Maman, ozana besoin, osala libala que ndokutana maman. Denise l'a dit de Bundes. Papa, o sepeli sa maman. Kende kokutala na mama Denise l'a dit de Bundes. Okokuta na ba qualité ni so ba super. Pe osali mama cadeau, mama sepeli. Toto teka kaka na ba prix da biso boye binango. Toto teka pe en ligne, ozana Paris, ozana Canada, ozana mboka nyonso zali. Zwa numéro za la fiche na C. Okutala mama Denise l'a dit de Bundes. Oko sepela, oko zala dessus te na ba super wax, ya modèle asika, ba dessin nyonso tout okutana nango. Mama Denise l'a dit de Bundes. Batika yo. Abonnez-vous massivement à AON Network, Aïcha Okoko. Canada pour réel na code mondial Willy Mouchen, mais pas s'abonner à Kaka. Ouais, moi code je suis déjà abonné. Ah, il y a s'abonner déjà na AON Aïcha Okoko Network. Yango ti ya Willy Mouchen. Code Mboka Willy Mouchen 00243. Okoko Network. Ouais, Aïcha Okoko Network et le roi Mikolo. Nous sommes à AON. Nous sommes au Japon. Okay, merci beaucoup. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. AON Aïcha Okoko. Abonnez-vous massivement. Boko Sepela. Site Yangonde Aïcha Okoko. Abonnez-vous massivement. AON Aïcha Okoko. Très bien. Mbote bandeko ba tali ba internet nyonso ya network topesi bino mbote partout iska bozali tolinga bino makasi merci parce que bozaka wana biso mais kana mingi te bomona nga moko Aïcha na obanda musana na bino to kosolola mais bino balandi na biso boyebi makambo sur qu'il est vraiment mingi na internet par rapport et makambo ndeko na biso à coquette na maman Mélanie. Je t'ai contacté par maman Mélanie aujourd'hui na ndaku ayebisinga ya linga passer message. Bato pe Kinshasa, bato monde entier, ba vérité likambo ezali nini. Nazani na téléphone awa to reposer quelques questions par rapport ya makambo nani azui loko na comicité et loko nezoleka entre ndeko na biso joli na ba mama veuve ou ba comédien na biso na pesi mbote ma Mélanie. Mbote maman na Aïcha, mbote. Eh bien, bonne année hein, maintenant en retard à 3 mois passés mais c'est pas grave, bonne année, bonne année. Pareil ma maman, pareil. Maman Mélanie, bato bon on partout le monde entier, bazo yoko sikoyo. Na lingi vraiment se présenter, bato ba maman Mélanie azanani. Maman Mélanie aza maman ban ebele avant Europe, aza veuve. Aza veuve. Maman Mélanie na kotika mbala moko na lisolo ngo ezo beta mao ezo créer vraiment mbutu entre yo na ba comédien, babi yo ko semer penda trouble. Likambo ngo eza nini mais kana ko expliquer biso likambo ne ko leka yo na ndeko na biso coquette. Likambo eza boye coquette asala émission ngana yeba coquette te. Na yeko yeba coquette na nzela ba émission moko asala après eux. Ya ba veuve ya ba grand icône na biso ba comédien ya mboka. Na yeko landa ba émission nyonso asala na ba mama wana. Ngape tant que veuve nazala ki toucher na ba histoire ya ba mama wana po ngai pe na leki na même étape et tant que veuve na ki toucher na yako zwa mokano ya kosala neti koli na tindela bandeko na ngala ba veuve na sala koli na tia koli na mai ole koli ekomaki pembeni ya kokoma na Kinshasa
na ye kobenga coquette na bengi coquette na tuna coquette nga be yaya natala émission na yo ya ba pro siko soki olongo tinda koli osalela ba veve ba koli pa na yo elekaka ndenge nini pona tindeli bango déjà koli soko zui elekaka ndenge nini peut-être osengaka mbongo ou bien osalaka ndenge nini pona kokabola bango ba koli wana alobi na nga na ete so azaka na tournage alobi na nga ke mama na kobenga yo après abenga nga te abenga yo te Mamelanie to so précision mo ya bien tango taki ba émission wana basi nini oyo monaki to koyeba ba kombo na bango oyo zaki toucher po pambola bango basi ba comédien wana ezaki ya liboso mwasa papa monani papa Lokuli mwasa papa Dudu mwasa papa nani sans souci Mamado mwasa Ululu mwasa Mundweri mwasa papa chef bazalaki 9 na bazalaki 8 veuve na Ophéline moko de la paix pasalaki émission etaki mwana mama ewaso akufa yazaki lokola Ophéline na c'est 9 colis nyonso sur 9 colis maman batu bazo condamné pourquoi pas yo oluka ki coquette mwana yo boso la calmement tant yo tali émission wana nde ozaki touché par rapport ba kombo yo tengelinga sikoyo nde otinde ba koli wana ezaki bongo ba koli elongwe quand na poto kuna po koma na kin na date nini normalement ezaki ba koli différent ba koli pour monsieur zaki angala ya famille na ngai mususu elongwa na août mususu elongwa ki na octobre mais ekeleki nyonso même temps et comme na décembre sikoyo osaki ba combien de cartons salaki normalement ezalaki 8 cartons 4 ya famille na ngai 2 ya ba comédien 1 ya ba veuve na moko ezalaki ya pona église songolo on a tindaki pe pona ba veuve ka mais pourquoi maman Mélanie pourquoi yo moko teka contact na maman na ba maman wana te sûrement ba pesa ba numéro na ba téléphone tomba ça ba émission mutu na mutu apesa phone na ye ke non so tenga contacter nga sunganga benga numéro boye au moins te bato bipeli am so tepe ka coquette spray na piège poka apeka ko sambwise ba bilo zo sambwise boye maman ndenge yozana ndenge ozo sala émission so nga na tête émission pa na yo naza confiance na yo eza piège par rapport à quoi pour nga na otala émission na yo bo na yebeli batwana ba ikona mboka na biso mais na tala émission na nzela na yo so na sali cadeau neti na nzela na yo nde muto kolobana nga tobi mama lokola otindi biloko wana na kombo na bango vome na pesi yo nde muto kopesa ngo kutu numéro pona ko échapper likambo ko pesa nga numéro bite mama zwa numéro ya Kingandi tinda kolua na bie pesa kolua na kombo na bango ye mutanga kolobana ngai so ipenda linga kiteke ko yamba koliwana ponga na take mission izake mission ya ye na kata carton na koma Coquette TV ba veuve na sifati nanga ezali Ophéline Coquette TV ezaki de koli ya bino moko ba koma bino nyonso wana belle film tazwa kango po ba carton nyonso belle film tazwa ba carton wana mutazwa ba carton je za belle vie mais est-ce que eloni esali que batu nyo beaucoup na niveau beaucoup milelo ba internet et telemi batu bazoloba et comme ko fingana eloko ni eleki mama na ngai yo silikeli nini eloko eleki banda na tinda bakoli wana na décembre ayaki kopesa ngai idée alobi na ngai ke ezalaki prévu idée te mais ezalaki prévu abengi sare ni ba mama nyonso wana kwa afungola karto apesa mutu na mutu akola sa lokwa collation moko bolokwa mwa fête moko ndenge ezalaki asangisa mama na po akabola bango bakoli na bango wana na décembre après quelques jours ayeko benga nga bina nga mama ba mama baza misika moyena sangisa ba mama wana ezate ba mama misusu baza na tête selon ba emploi du temps ya ba mama misusu moya renir bango ezate nde ayeko zwa décision ya kofungola carton l'air afungoli carton mutu aliboso apesa carton nani koli ezalaka mwasi ya papa dadi omoni l'air afungoli carton wana ngai na ekosula na Coquette ngabi ezana lisapatu mo na kati kuna sapato ene ezana kati soko osepeli nango ozwa ezapela biloko po ezaki bilamba en vrac à part ba colis individuel ezalaki bilamba en vrac baza na bana bave baza na bana ba basket ba jean ba bilamba ba robe ba veste ezalaki na kati asai ba biloko ebele
mais na ba sac à main ma papa ya ba mama tout ça mais ba koli ozaki ambale et ki ba koli kaka ya ba mama ba robe ba nini ba fantaisie na teki na kati ba fula na teki na kati wone zaki penya ambale na scotch siko na ibisa ki ngana peke nzira ngabi le muso ko sepela ne loko mona kati kuna a part sapato na lobaki na ye ozwi ezana bilamba peza na kuna okozwa na yo okozwa mais là na bandi ko sala siko ba film na ye na janvier wana na bandi ko mona déjà na ba bilamba quand même bilamba to ko tango e berende no yebe bilamba na abana ko sala normal na ba film po bo natali ke bilamba na lata c'est normal za bilamba ngam na pesa ke njela ke azwa ezali na kata ba carton sikoyo na ba saka mena bani aye ko tindela ngai photo ya papa dadi ya mwasa papa dadi ezalaki na biloko nyonso na mesa oyo amemelaki ye aye ko benga ngai papa mwasa papa dadi ya sali pe nini voice atenga merci mama après mwana ni ye kokete aye ko benga ngai alobi nanga mama na pesi ye sac ya main na pesi kolino ko kangaki na pesi lipapa na pesi na biloko mususu na suta kati ya carton omoni ngabe merci nzamba pambolo mingi après quelques jours aye ko tindela nga susu voice wana ezalaki ya mama de la paix alobi nanga mama merci mama Mélanie po alobaki nanga ke chaque événement ndenge badosa mpo nga na boyaka ntanga nkombo na ngai ntango babiloko ta baosala émission na bango wana na boyaka sikoyo ye azalaki asiraki ngai abi nanga akangameki kuta abi no mama ifuka totanga nkombo ndenge ndenge osangisa bamama ifuka totanga nkombo ngai na boyaka nga abi nonono kotanga nkombo na nga tabi tellement correcteur eza monene ifu tolinga totanga nkombo na otusanga abi nonono ngabi après tellement insistaki ngai abi neke tangaka nkombo na nga Mélanie abi nanga te ba Mélanie baza ebele toboyi lipambo nu na motu tosa profite nango bamoko naye kotindela ye nani nkombo na nga abi nanga tindela na whatsapp mpoka telefone nanga ekangama natindeli ye nkombo na nga nani preno na nga mosusu natindeli ye omoni après mama de la pele akaye kotindela nga voice wana eya kozwa mwa temps nayebi ke kokete azosala batournage nayebi ke azala banini po alakaki nga abi ke mama so nasalika nini na banotindela baimage anotindela image eleka nango mpe na kipante wana esambaki na janvier kaka lobi na ba février awa naye komona siko bateatre azosala a part biloko mosusu namona wana ngamu na otolusaka yazo namoni ke na bateatre azosala akomi kolata bilamba oyo ngai nakangaki na bakoli po bilamba ezaka mpe na bachasse mpenza ya sika mpenza ezaka biloko na ngai nasala makambo na ngai akomi kobimisa bilamba ti oyo natali peme teatre milambo alati oyo natindela ye mama sans souci etelema ezalaki chemise moko ya monene mais ezalaki chemise ya monene ezalaki na babiloko mosusu barobe biloko mosusu na kati natiaka na kati ya bajini boye natiaka na kati biloko na mutu nde natiaki namona teatre mosusu mpe alati elamba mosusu na tete po bala moko na miti wana naye kobenga kokete nabengi kokete te nabengi kokete kutu te nabengi nani mama de la paix le nabengi mama de la paix natuni mama de la paix ngabi mama bonjour na s'excuser na bando na rappeler nga mutu natindaka koli tout ça yo mutu atindaka koli te nabengi kokete naozwa ye te na banda ozwa kokete te nabengi kokete naozwa kokete te naye koproche se mama de la paix omoni po mwasa dadi apesanga image atindaka image ya biloko nyonso apesanga mwasa ya dadi mais de la paix asolala kaka asalelaka voice à partir wana naye ko approche de la paix na tuni de la paix ngabi mama limbisanga na se présenter tout ça ngai mutu natindaka koli na bakoli moko bo tindelanga voice biloko nini ozwaka arapelenga biloko azwaki na biloko ngabi ozwaka lipapa tabi te nazwa lipapa tozwa saki te abite nazwa saki te bala mo ngai na approche ngabi ma sœur eloko na ezoleka moni nazozwa koketi te na telefone mais natali na banini oyo nasalelaka baveve nazomona koketi azolata bilamba na banini na batournage ni azosala na bilamba nakangaka ya bakoli ya baveve bamo mama de la paix alobi na nga mama na kobenga ye na kotindela ye voice alobi na nga ndenge wana atindeli kokete abengi kokete azwaki kokete te atindeli voice bala moko kokete arepondaki te na minute wana nga sikoyo nakomi kozongela sikoyo bemission ya baveve oyo asalaki baepre wana nyonso nazwi banimero ya bamama nyonso apartir ya bemission wana na bandi sikoyo kobenga bamama mpona kotuna bango ke mama na s'excuse mama atuka nga mutu nabenga natindaka koli moko bo na décembre selon bino mpona bino baveve estce mama wakinga dozwa koli yango o mosusu alobi te mama kokete na nzela ya kokete abinanga te mama kokete abengaka ngai na décembre banda wana nano nazwi te nabengi bama mosusu basobi te abenga ngai te bama mosusu mutu apesi nani na ye apesi raison na ye naye kozonga sikoyo naye kobenga kokete napesi bango
numéro à coquette ngabi te na bokoli na bino eza pas coquette ya depuis mois de décembre bozwa numéro à coquette oyo bozana ngote bozana na pesi bango numéro à coquette bobenga coquette boke nous bakoli na bino eza pas na yi bamona eko zonga pa ya mwasa papa sans souci na pesi numéro na ya nani ya coquette habité na akabola ba veve wana comme ça base boke nous kosoa biloko pa ya papa ba veve babandi kobenga coquette mingi pa le maman makasi ba veve babandi kobenga coquette mingi parmi bango bazoi coquette te mutaya ko zwa coquette ezalaki mama do mwasa papa sans souci ayi ko bana bi coquette mama moko bengi biso aba expliquer coquette alobi biloko na bino ezali te ya l'air na bengi ba veve na zonga ki susu na bengi coquette le ba veve ba comme ko benga coquette bana moko ngana yeko benga coquette ya vinga na téléphone ayambika na téléphone et pourtant na yambanga ta yambika na téléphone na bide bonia bien mama bien ngabi mama bon siko kota bakoli wana yebiteke ngana sina solo na bazeli ngabi kota bakoli to komi wapi alobi mama na sina kabola bakoli na bango nyonso etelika ba mama mibale nazo tindela okutu ba video wana coquette mutalobi na nazo tindela ba video bala moko na ayiko kata ba video tinda atinda ki ba video te na ayiko benga ba mama do ngala na ayiko benga mama do sikoyo ayiko benga coquette te ma de la paix ayeko benga ngai ayeko tindela nga message ke yo no ma Mélanie coquette aza malade tinda mama de la nani mwasa papa sans souci akeno kozwa biloko mwasa pas souci ayeko benga coquette ayeko zwa coquette apesi adresse atindi mwana akeno zwa adresse ona ezalaki ya bien te lenga zwa adresse pa coquette a transmettre ba adresse nyonso pa ya ba mama ba veve na mususu mama mwasa papa chef pe akei na dina même adresse amongo to yebi coquette te to yebi nani na te ayeko benga ngai mama atuka mama Mélanie na ke na adresse wana babi ba yebi coquette kuna te ngai na ayeko benga coquette ayambinga na téléphone coquette lo bongo adresse tsango bango ba kei wapi coquette atindelinga adresse akomeninga adresse na zui même adresse na discipline na ba veve nyos mama chef ayeko benga bite mama kaka même adresse yango wana mama mado apesi biso to kei kuna balobi ba yebi coquette te babi coquette te kuna sikoyo na yeko benga coquette ozanga lisusu te ngana yeko send live voice ngana bina coquette zwa biloko lokola yo zo bela kangisa biloko nyonso zwa biloko nyonso tia na carton benga mama do akabula ba veve biloko na benga coquette ayambanga lisusu te après sima na yeko benga coquette mkolo susu azui téléphone mkolango na sirikela ka pe avanda ka nye na singa coquette est-ce que ngai na yebise ko ozwa biloko na kata ba paquet ya batu to banda kolata ngo na tindele siko ba image ya ba capture écran nyonso na tindele avandi nye aloba na ngelo komoko te o mama na bande ko zwa tante pona ko kabola biloko puta lobaka na ngaki asa kabola ba biloko tika afe bibali mbala moko nani ba mama na msubake azopesa bango ba adresse ya lokuta ti eko koma ke ba eko azozwa sur téléphone te muta eko zwa na téléphone ezali mwasa défunt bululu le wana batu on va venir sur ba telemi comment yo pesa biso adresse lokuta olotu no leki na biloko za pa leki na ye o biloko basuko ngai na ye to ya to jati mbala monga na eko benga ye na bina coquette ngala yebaki yote na salele voice kuta ya mangate ngala yebaki yote yo yebi ngai te ngai na tayebi lelo a partir ya émission oyo tiaki en tout cas banga nzambe na bolingwa nzambe coquette pesa ba veve biloko na bango na tindele voice après siko na tikali nye ba mama na sikoyo babandi tellement nungu ba doleka koko siko akekutana nayi mwasa papa défunt pululu asire ka lobi ke na kopesa o biloko dikuboye akapeta changer mbana moko na kopesa susu biloko te na kopesa bozo salir kombo na nga tout ça comme ça ko kobude comme ko gude lokola ngai ya confirmer ke ba mama na pesa bango biloko tout ça ngai mutu na yeko accepter ba mama na basa de mission ba confirmer ke biloko wana bango basuza te na yeko sirika ngala bi koma kolia munene ndengo wana ngana yebaki coquette te coquette ayebinga te la sali ba vivi kolia munene koma mwana lokwa coquette kino komelanga kolia munene ndengo wana ekende ka bon jamais ngana otika kolia ne kelika ndengo wana na yeko lo bala ba mama vivi vont même ça l'émission bo témoigner ke bino bozwa kolite kolia za pas coquette yango ne lekaki bon Maman, sikoyo bato eske bazo condamner mwa mingi ezali ke yo tindi kolie pa coquette sikoyo Belvia okota makambo yo koluka nini mwana bato
Belvi azwa koli mobimba pona ba nani ba comédien koli on atinda pa ya Belvi ezalaki ba basket ya bana mibali na kereke bilamba ya bana mibali na kati ya koli on apesa Belvi ba kombo na tangelaki e prioritaire ngana bina eza ba basket ya makolo minene ba basket wana ezali nani papa mbatasi ala Dinola Lava Shoga na Faché bato pe na baki prioritaire benja ya koliana mais na uto tindela nani wana zaki assuré koma kinango kitoko ko mutayamba mutasoba koliana chauffeur à Belvi ya chauffeur à Belvi mutakela ko récupérer koliana pour coquette madaka kuna bana ko joindre coquette té Belvi muta récupérer ba carton yango loko zo sala nga passe Belvi atikali silence bo epona nini et pourtant il y a yebi grandeur ya ba koliwana j'espère que là qu'il ko récupérer ba koliwana a filmer ngoti. Non, hier ce katika ne silence par peut-être parce que y a mon le quoi bozo linga pe bo salut imagine y a zana innocente makambo ye bien ngote ngola mso mon atika ne silence nko s'impliquer na makambo ngote te ko s'impliquer na sens nini au moins ndenge tala Nathalie na biso to na facilité à YouTube par rapport à bino kuna Nathalie na sali les voice moko avant-hier à répondre ngade na sali voice pour na zo tala bande ko na bino ba comédien kuna so baza ba comédien so baza ba nani moi moko soki kovo mususu soki bagezi mususu na tendresse barezi baza bana ndenge baza coïncide nde bazo manquer ba veuve wana yaya tozwa pe na logique des choses neti ngayo sans kipoto na ngana no na façon pensa ya valeur ya bastard na bamboko nga Mélanie Zambasa la grâce na vanda est-ce que peut-être ngai na koko eziko telema même pembeni ya bato lokola basa papa Dudu kotala no kotela no kipoto pembeni na kota na kwa ose même pas kozala pembeni na mosa papa Dudu même pululu wana kaka jeune au défait pululu koko wana na logique pas des choses sans kipoto na ngao nga kotela mapenda pembeni ya koko mosa pululu na za star mutu atiki kombo na mokili est-ce que kondi madini nani le papa obe libaya nanga obe nani blues yango ko sali na bana ko chanter ba komba ba mama ndengwana o mi bana bango ba sali kombo pe ba sali kombo na mokili dake ko sali ba komba ba mama na mutoko bano bazo ko etse ya ko bazo ko doanga même pas ya ko citer ba mama ba mikono ndengwana mutoko soki barezi na ba kovo soki na ba blandine so na ba tendresse il faut muna ndenge ni bazo manquer ba mama wana yaya soki na pusani pembe na bino au secours na ye comme au secours pana bino boza bato bo lobeli boza mieux placé na Kinshasa yaya tombola mungongo pona likambo tombola mungongo mutu lokola ba mama nga ko ba sali ba ko ba mama na te niko ba osali ba ko ba mama wana merci beaucoup maman Mélanie toyoki o bien mais pourquoi pas bato nsu balobi boye balobi pona nini kaka te yo moko okotaki mon est-ce que bato bazo silikela yo procédure oyo zwaki wana ya koluka ba phone na bango moko falo bandaka na procédure wana siko esika bato bazo ke non oye ko se mettre trouble des places wana procédure wana zaki important poyo moko zoka ba kolina yo oluki mutu moko otindeli e kolina ya kia mama ozui poto aka bato kama Mélanie to aka bato mutonga mona peka boy olingazwa babi lelo mwana batu coquette o BBC image na ye makasi pona bloka mokili oto kufa to otikango omona esika bazo temoza pe mama moboti nde batu bazo loba penza makasi omona ba comédien musu ba siliki penga fona ebiso vérité par rapport ya wana na lobi na bi pona nini batu mokili baningo encourager mabe esika ya malamu bino encourager mabe ya Nabi à part nanu penja neti ko yeba na yo ya yamba na ngati posona sola na à part nanu pour ani pourquoi za mutu aza comédien pourquoi bino na toujours penja ke mwana be leki ya yo ou be mwano ya yo pourquoi yo mwano ya yo soka sali mabe okoki ko corriger mwana te ko sali mabe nabi ya neti premier jour avant makambo ko maboy mukolo koketa zo boya kozanga na téléphone mukolo mama mado azwaki obia de la paix la ke na musika de la paix tanga zwaki téléphone tanga zwaki coquette na téléphone avant makambo ko matina ba réseaux sociaux na banino muta ko silisa so coquette ki mona maire pona sisek na de la pete ke ya ko zwa bilo wangu to ke no pesa bango
ya lobi azobela biloko koma bada décembre alobi azobela pourquoi ça qui t'a de la pété alobi bon lokola wana ezaki seke na ngana de la paix avant la coupe na koma na pas bavé ezaki ngana de la paix atindela tina voice pourquoi si c'est quand même pas de la paix à part non de la paix mukolo moi c'est à papa sans souci à tomber la téléphone à benga qui est pourquoi si c'est quand pourquoi bino bozo mona kaka mabe sika mabe zate ma sœur na lobi tango na so ki mwana na zana bandeko mukolo mwana na zaki carton na ba koma ba veuve est-ce que ye nani coquette za na famille te batanga kita carton na te ke ba koma ba veuve tango bandeko na ba yoki makambo yo est-ce que moko ta coquette kita approcher pembe na coquette pour la koloba ne ke zwa biloko ba veuve opesa lelo bozo condamner en plus aux gens la courage à kolobaketi o ba comédien vrai dire ba comédien ba lobi est-ce que bateau yo wana baso na bazali ba comédien si baza ba maman ba bandeko ba sali kombo pareil bango kuti fallait ba lukalika mo ba luka solution nango pour na poussa na ki pembe na de la paix o azali muto asala comme ça na coquette nani ndeko na ngai yo za mpanzisango mama soki mwana soki leki pa na ngai na poussa na ki pembe na ndeko na bango actrice comme dano nani de la paix pourquoi coquette asala ki tate ke na nzela ya nini ya lino on nazobela pourquoi ça ki tate ke azo biloko na pesa tapa de la paix nane lelo quoi pa mama Denise Ladi de Bundes aeli bino ba sorti ba super wax ya modèle nyonso ba couleur nyonso tout rouge vert jaune modèle nyonso ba dessin sika oyo zoko sepelisa ba mama ozana besoin osala libala ke ndokutana mama Denise Ladi de Bundes papa osepelisa mama kende kokutala na mama Denise Ladi de Bundes okokutana na ba qualité nyonso ba super pe osali mama cadeau mama sepeli toto teka kaka na ba prix da biso boyebi nango toto teka pe en ligne ozana Paris ozana Canada ozana mboka nyonso zali zwa numéro zali affiché na se okutana mama Denise Ladi de Bundes okosepela okozala dessus te na ba super wax ya modèle asika ba dessin nyonso tu okokutana nango mama Denise Ladi de Bundes batika ye biloko na tapesa tapa mama do bien pas pululu pas moi ça pululu kuta approcher lobi olinga buzobe salamate pesa biloko ato zwi biloko zwi no biloko likambo te ba mama mikolo ndengwana ko yoko tamsaka ba mama na ba moto o bakoli na bango za na adresse kingani mama na ke na adresse kingani adresse wana azala kate pourquoi ça qui même pas leki na ye alobi na ngaka pesa pas leki na pourquoi ça qui même pas leki na ye azwa pesa biloko na kabula biloko na mambo sila si to comme niveau biloko coquette mutalingi est-ce que ya sala ki émission na makanisi ni nazala ko na sima ya émission wana ngakuna loba komo ba mama muta sali komo ba mama oyo bilo bo mona ka valeur à colère ya coquette bozo mona valeur ba mama wana te wa lelo ba komi ba biloko pamba liboso ba tu ma sœur tani miliyeso ba mama na bazwi ba mama na bazangi ni blues ba mama na bazangi ni mapapa ba mama na bazangi ni saki o lelo ba kozwa ba ko miliye ba mama na ba niveau wana ya bolo bananu bo telema bolo bananu ba comédien ba ko silika ba bebisi image ya coquette boko papa Dudu o atika kombo na moki boko setu la nani sans souci o atiki kombo na moki même mwana muke pululu atiki kombo na moki bozo mona ba valeur na bango te boko mona lelo ba valeur ya coquette c'est vrai boko tika ba mama na ba za imile na niveau wana non ma senga na za musika na mona ki les seules choses o ngeko za comme secours pa na ngai na bina ba mama na lokola ba lobi na bino ba lobi ali oh Seigneur non merci aya merci mamela lisko conclusion ni bozwi na nyoso bosali wana nini bozwi biloko basi ba mama bazwi biloko to alaki bango kaka bazwi biloko te coquette abenganga pe te atikalanga message moso na 6h au 4 voice ke nazobela azwi biloko ngai décision na ngala zali atika na carton wana na kobenga ba mama na bazo biloko wana te atika na carton wana atika na biloko yango lokwa mona keke bongi na ba mama na te atika na nango pe bana lelo ti lobi mutu lokola nga melani jamais la kozana valeur ya koloba obi ya ko approcher mama lokwa ba mama do lokwa ba mama lokuli lokwa ba mama Dudu jamais ni na mwasa pululu jeune wana jamais po baza batu mo baza star bondima ngo te baza bato mibali na bango batiki pombo na mboka na bozwa bango valeur te même koko wana baza bato baza na valeur pa na ngai
soki bino bomoni bango valeur te ngana mona bango valeur. C'est triste, c'est triste. Moi le quoi coquette. Oh même papa déjà bandi musala. Coquette l'aime sur abota makité. Comment bino boko pesa valeur ma belle coquette boko siba boko lobango te. Ma belle bino bomona nde ma belle ba maman na ba telema ki wala ba ikonya mboka. C'est vrai? C'est triste. OK. C'est triste vraiment, c'est triste. Merci beaucoup maman. Ce que passé message na ba comédien sur Orlando Sikoyo, hein. Ba yoko ba congolais sur baza partout Orlando. Message ni na mukuso au passé pour toujours si c'est Sikoyo. Les seuls messages na repassé na ba comédien ngala zo ki bango ndenge na zo ki bango tanke bandi. Na zo ki bango bandeko. Na zo ki bango famille za ka teke mutu bota mine mama mo tata moko non hein. Ndenge moko na zo ki sans sous tanke frère nanga. Na zo papa ko bien ni Doudou et tant qu'il aime sous yaya nanga. Ndori pareil. Pour Loulou et tant que moi na lem sous leki. Na sala ki bon ndenge na sala ko na mutu na sala na famille. Na zo ki bango ko bandeko même arto na sala pa betuana. Mbata sala ande konanga. Serge Zazande konanga on a okyo Serge bona bona non ça rien à voir na bilamba Serge la tanki Serge ande konanga na zo ki bango tant que bandeko. Mabeso ke zali, faut bo droba mabesi ke zali. Koketa za mwana muke. Koka ko tele na papa Doudou te. Koka kita ko tele ni na pululu. Pululu atiki kombo papa Doudou atuki kombo. Bo zo valeur bo valoriser koketi te ko leka babelema na nyonso non. Pourquoi ma bébé ko tanga mabete? Ngala ko préfère biloko na koketa garder ba veve bazo su biloko na te. Un point très. OK. Zama pambola bango ba encourager les mal. Mais bango ba comédien on va encourager les mal ko ba lobi ke dengo semer double. Zamba pambola bango mingi. Zamba pambola bango, c'est triste vraiment. OK. Merci beaucoup maman Mélanie. Merci. Merci beaucoup maman Nzamba pambolo mingi. OK, merci. Ciao, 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 ciao. Merci. Hein. Bon, tu as commencé à proposer nous à engager comme mouton toute cette émission. Rien à dire, rien à commenter. Maman Mélanie a expliqué biso. Ma commande est les kaki. Vous s'abonnez massivement à Network. Bon, mon anga. Bye bye. Monde entier. Babi biso nyonso to s'abonner Petolanda AON détente. Motonia soit l'engagement Charlie non vie de loin partout dans le monde. Biso nyonso to landa AON détente. Moi na mi balé à Boutami. Aïcha okoko bote. Tamo kitoko AON détente. Balobi na minito AON donc deux fois tête détente. Tolandango, ils ont une mission ya kiti. Wana izali kaka po na biso. So ngumu na article. Ta kaka na AON détente. Balobi network mais siko to siko na AON détente. Ya ko sekeze belé po ba gage bando sala ma bactérie no so boyebi ya ko sekisa. Deuxième mois na Botami babi AON détente hein. Bo s'abonner massivement na kati AON détente. Boyebi ke to yagile no network ya azanai. Mais siko awa to na détente. Massivement to s'abonner massivement. Ba film kitoko be mission kitoko information nyonso ba gaga kitoko nyonso oyo bino bo sepela kango avec ma petite sœur propre Aïcha Okoko AON détente nyonso kitoko tokoloka wana nga vie de long soki bolingo bo mona ngai na AON détente c'est très amusant et très mignon Staphyle Coq et Gonokok un peu de syphilis ayona. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network.